Walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka. Kulenda kwetu seva. Dirigeant oye. Na kombo ya tata wana pe molimo santo. Tata Simon Wankianga nzambe molimo santo. Merci papa. Fukamaki awa liboso na yo ezalaki le 3 octobre 2020 de l'Osali une année mobimba au commission na année yo ndenge tolobata nyonso papa bobateli biso po toza bayenge benite bobateli biso po toza kitoko te bobateli biso po na mbongo te kasi bobateli biso po na ngolu po bozala na bolingo monene pa na biso ndi bobateli biso bosepeli siko pesa biso souffle de vie pour te continuer kotonga yeluselemi tosala mosala elongo na bino
merci papa na obo saleli biso chorale de dirigeant bana na yo bango yo papa ba misu bazalo na nzela tozwi décision ko ya kotonga Yelusalemi année 2021 esali 100 ans banda ozalaki condamné na Banzangungu opesi biso mission spirituelle ya munene ya komema tono ya komema chaîne pe ba relique mususu toye nango epai na yo papa tolongi yango na makasi na yo na makasi na biso te papa polobe lobaki tolongi dirigeant oye tolongi mission papa to tolongi te papa mission liboso opesi biso tolongi yango ye utekene monoko na yo moko lobi olobaki tolongi merci na longo opesi na biso papa toye nango na anniversaire na yo okokisi 70 ans tango nyonso yo fetaka anniversaire na le 12 octobre bato basouetaka yo bon anniversaire bato liboso za biso pour fête na biso des avant le 12 octobre toye ko souhaiter yo bon anniversaire dirigeant oye joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire papa joyeux anniversaire biso to précédé déjà bato nyonso papa na mission bopesi biso na fête bopesi biso biso to précédé bato nyonso to souhaité déjà joyeux anniversaire to fongoli déjà milulu ya 70 ans papa 70 ans na bonzambe ekozalaka signe ya munene chiffre 70 ans ban Israël basalaki boumbu na Babel na Babylone papa boumbu na bango esilaki na 70 ans likambo ya 70 ans yo moko yebi tokokende mosika te ozali nzambe oyebi nyonso na makanisi na biso souhait na biso kana 70e anniversaire na yo papa pesa biso makoki ya kotonga Yelusalemi po Yelusalemi etonga mandenge esengeli na posa na yo totunaki yo question na Kinshasa papa mikolo nyonso osali na biso 20 ans na bokonzi na yo papa mikolo nyonso lobaka toza na retard à 10 ans retard yango esilite oyebisaki biso nano esilite nano totongi eloko te biso toza na souci ya kotonga elongo na yo papa toza na posa ke un jour oloba retard à 10 ans esili pour retard à 10 ans esila esengeli opesa biso makoki esengeli po biso totongela yo papa ndenge toloba na Kinshasa kabela punda liesa punda liesa yo soko yo kabeli biso kabiso to kabela yo biso toza na choix te papa soko yo opesi biso toza na mutu musu to kopesa te biso to sito yebi déjà que yo zali nzambe ato mi bombi ato boyi toloba to yebi déjà que yo zali nzambe dirigeant oye nzambe na biso nani yo moko jabule biso bana to yebi yo yo moko jabule biso bana to yebi yo yo moko jabule biso bana libota na biso mobimba ya kimbangi biso toyebi yo ndoza nzambe na biso papa yango ne baposa na biso toya pai na yo nzambe na biso maloba mingi ezali te toyene ba discours te toye kosala misala oyo koloba ne biso tokosala pesa biso force pesa biso volonté pesa biso bonzambe boyo tosala misala na 3 jours oyo toye po tosepelisa yo pozo makoki kotonga Yelusalemi moi moke tozali na wepai na bino yango na papa tosilisi on a komata apeli mo santo amen topesi maloba papa par représentant pour apesa pambota Kimbangisme oye dirigeant oye okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo mingi tozali awa toyokaka kaka papa Simon Kimbangu oyo batiaka na tono kasi eske papa Simon Kimbangu akenda eske papa Simon Kimbangu azali eske papa Simon Kimbangu akozalaka oyo batiaki na tono bongele meso mingi toyokaka kaka papa dengenda kuntema papa dengenda kuntema azali deuxième figure ya papa Simon Kimbangu tangu ya yebisaki biso ete nakei nakende kozwila bino eloko yango eske papa dengenda asi azonga to nano azongi te
akozonga mokolo nini papa diengenda kuntima bongele meso mwene tata mwanda velela bana baku makutu mapakaladi bazolele wandinga yangeye tukulombele wabakafulu wasikirikisa bana bako namoni pe na yoki na sepeli mingi Kimbangizi oye! Kimbangizi oye! Kimbangizi oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Dirigeant oye! Dirigeant oye! Dirigeant oye! Grand pilier de l'église Alanga Nzembo bana batonda na mbuya ya molimo satwe Eulwe Embazi Uruya Kurwe Yangalala wane bisota fie Esengo te Kiese kui Sai kui Likolo eza kofunga attention Merci papa. Merci papa. Mutu na mutu asenga ndenge na yalingi. Merci papa. Oh, yazwaka te asali nini? Tokologa te. Butu ate yingine kosala nini? Etangi te.
likambo moko etikali na bino. Ingeta papa. Musala ya lelo na ya lobi bajeteki bazali kotala. Bazo donke. Bazo donke te. Bazo donke papa. Lelo bakotala. Tokosala te. Tokosala papa. Lobi pe tokosala te. Tokosala papa. Lobi ezali nini? Défilé papa. Cadeau hein? Ingeta. Yeah. Non, il y a le 24 décembre tokotala. Bango bazotala. La moni Angola baye. Baye te. Aye papa. Brazzaville pe bazali. Brazzaville pe bazali te. Aye papa. Et bon RDC. Attention, hein. Philippine paye mon swak, hein. Angola ko gagné bi ko gagné te. Na komba tata mwana pe tata molimo santu papa na ngolo na yo. Makola nyoka na moto. Voilà. Tuna kobundela. Coupe ko kele bi ko chikala. Papa eko kende papa to kobunda po kende. Ba ko kale yo na nzela o. Bon, pour la bongo, to sepeli mingi devoir alboso koki yango moyo otika batono biloko nyonso oyo ezalaki ke programme monene tongi mise mpona biloko nyonso ya okota amamaki mpa vita deja si ekotaki ezali oyo mpe ya biso zoya kaka partout balobi papa si tobongisi na bachipoi makambo nyonso so tolobi likambo te oyo eza kolakisa ke na mokili bokoko na biso yango bongo bia bongo te bongo papa bongo santa yango makambo nyonso tozali kokokisa yango tina ezali ngai nazozela moto ya kosekisa ngai soki dirigeant namoni clair lelo nalobi peut-être mposa ya koseka ekozala dirigeant oye tango tobimi papa Zuma loba alobi tulenda kweto seva donc papa ya koseka biso mpe tokosekisa yo papa lelo bokosekisa nga bielobi dirigeant oye papa aza na posa aseka donc lelo tolakisa ye mosala ya malonga papa aseka to aseka te papa aseka to aseka te tosekisa ye na misala makasi papa tokosekisa bino papa mpo na olobaki yango lobi bien les trois ezali mpo na kobongisa koya les 12 ingeta bapaya mingi bakoya awa me toza na bobangi te mpo bino boye tokomeka bongo te te papa boseka mpenza komeka koseka te boseka mpenza ya mobimba oyo papa kuluta alobelaki ingeta monoko epasuka ya bino epasuka nani ya biso se pasuki dirigeant oye ya biso se pasuki papa po yo lobi osepeli ntango toyaki lobi osepeli na mosala tosali ya biso ezopasuka deja tozoya po epasuka pe papa ka mosusu na bokokisi yango te tokokisa papa okokisa ingete papa voilà ça va merci papa yango ata epasuki likambo ezali te
Parce que les 12, 10 ans, tous ans, expérience, ali, qu'on fait la misère. Batu bakota kimingi, tina bazamba. Na bapaya. Alors, mbalo, tout le monde que la disposition, tous les gens. Tu vois quand hein? Papa, 10 ans de batu bazoya kaka. Biloko boye nango. E fongole batu mutu. Ba débat e bandi nante. Bandi. Bazolo belango. Tono ya muke. Batie na kati, basude. Oyebi côté fleuve ezali na shit ezali kuna makasi. Bon soki ba kitisika eke lekani fin ya makambo na ye pe esili. Maintenant ba bwaki minute abimi bakamwaki bazuye lisuye pe apese na yenzo takei. Elombe. Bakangi na kin mutu moko na commune mitano kimbangu wazali siko wapi penza wewe bakangi miracle te yempe alimbakite te aki lubumbashi alimbite oyo nyonso bazosala ba place nyonso papa na biso akomaki awa asalaki boye papa amboka boye bazobenga nga bobungisa kaka bisika wana mokili bakoya kotala partout tozali kobongisa yokani ingetopa siko tozotala bino lelo soki na kobanda koseke na yebi te okoseka papa jeteki mpe azotala bino jeteki na bino banani bakoganie dirigeant papa bango baza bayaya na bino mibanani baza baleki na biso papa dirigeant oye biso nde bayaya po pesi biso bato liboso bango wana baleki ingeta papa biso bayaya na mosika bazotala alors po towelela ntango merci sikoyo etikali tobanda misala tosilisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Dirigeant oye tobongisa maboko totonda maloba ya tata nzambe okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo la place okombo ya tata ya mwana tata molimo santo dirigeant tobolela na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo bobatela biso na butu bobatela biso mpe na moi mutu na mutu ndenge toye awa tozosenga nde bosalisa biso bamaladi ezotungisa biso mingi ekende mosika bato bazali te tia biso kimia na banzoto mpe na milimo na biso toye mpona kosala misala ebandeli ti suka zala na biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Loyendaka mbotel
komonana ilakisete tokomi solo na suka ya likambo bilembo bya molimo bizali komonana ilakisete tokomi solo na suka ya likambo bilembo bya molimo bizali komonana ilakisete tokomi solo na suka ya likambo ya bilembo likokende ona toza likokende ona toza likokende solo na suka ya likambo toza likokende ona toza likokende ona toza likokende solo na suka ya likambo bilembo na molimo bizali komonana ilokisete tokomi solo na suka ya likambo bilembo na molimo bizali komonana ilokisete tokomi na suka ya likambo bilembo na molimo bizali komonana ilokisete tokomi na suka ya likambo bilembo bya molimo bizali komonana ilokisete tokomi solo na suka ya likambo. Kombo nanga Papa Denis Kongolo, naza directeur adjoint chargé à chant et évangélisation dans chorale des dirigeants à Okatanga. Et sengona biso ezali que année oyo eza année moko spéciale touti Lubumbashi toyé ebele une vingtaine de choristes par rapport à Bané Mususu parce que eza année à centenaire il y a Kobanda Musala ya Papa Simon Kimbangu eza année à centenaire ya Nzembo eza ba centenaire ezolandana nde esengo na biso ya ko célébrer centenaire oyo pe ko ya kokutana na manifestation ya munene oyo papa asengi biso tokodisa batono na Nkamba Nouvelle-Jérusalem nde esengo na biso parce que tokomi année ya centenaire pe toyo ko sepelisa Nzambe na biso. Mbote papa esengo na ngai ezali ya mingi okoma Yerusalem po toya ya na avril ba malade eleki epele mais papa asungi biso na Europe qui apesi biso sous chance ya ko ya suda bukola lelo donc esengo eza ya makasi ya kitoko mingi bandeko batikali na koloba na bango ke basala ka effort tokutala ka po mapamboli basolaka ngo awa soko ye kozuma mapamboli nde oke kopanza pe esika nyonso tovandaka yango wana kozala ngo toyaka esengo yali ya koleka papa alobi likolo ezali ya kofungwama tosenga mapamboli na bana bakoko na biso. Comme la maman Béa, na oti mboka France na Saint-Denis. Comme la maman Mouilou Ange, na oti Brazzaville, na Pointe-Noire. To koma ki mokolo moi jeudi pour la fête na biso le 3 octobre. Et c'est on ezali mingi parce que to kokisi mibu kama ya condamnation à tata molimo mon centre. Toza vraiment na esengo mingi parce que papa na biso lobi été et si à fongoli ba condamnation nyonso ezali soute likolo eza ya kofongwama tozi mapamboli et c'est on a biso yango conseil na opesa bandeko lango bayaki te nzambe akosala prochainement bakoya mais toza toujours na eliki toza bana mapamboli. Merci beaucoup. Conforme ia dizendo, para a igreja quimbanguista temos o dia 12 de outubro, falecimento e nascimento do Papa Simão Kimbangu. E estamos hoje, dia 4, estamos na continuidade, aliás, das festividades do Coral de Dirigent e pedimos que o Papa Simão Kimbangu abençoe todos os coristas do Coral de Dirigent no mundo inteiro, em Angola e não só. E abençoe todos os seus cristãos e aqueles membros do colégio, representantes provinciais, municipais, quando estão a se preparar para poder subir em Nkamba, é tudo quanto eu quero dizer. Muito obrigado.
Bem, nós participamos, embora com maior ou menor dificuldades, mas estamos aqui a marcar presença, aquilo que o nosso Deus diz sempre, que não podemos marcar o zero. Mas estamos aqui, graças ao papá presidente do colégio, manteve contato com alguns elementos, alguns membros do Estado, de onde nos deram uma autorização de saída, mas só de delegações e não de muita população. Então, nós, Coral de Dirijan, tivemos essa oportunidade, estamos agradecidos por aquilo que o papai Simão Kimanganga fez e agradecemos especialmente ao papai presidente do colégio por aquilo que fez, pelos contactos que manteve e nós sairmos pela fronteira e hoje estarmos aqui a festejar. Obrigado a nós.